Je déclare en tant que pasteur. Tika ba prison nyoso ba kangayo na forme nyoso. Tonga lelo obima pe ba porte à prison et pour kana on. Je lève les yeux vers le Dieu de mon salut, du haut des cieux. Il voit ma peine, il étend sa main quand la mienne s'est perdue et me ramène. Je lève les yeux vers le Dieu de mon salut, du haut des cieux. Il voit ma peine, il étend sa main. Ils ont sonné qui t'ont coupé la matouille. Kobenga ya avo. Avo ça signifie coco. Ça sonne très bien. C'est cet homme, ce vieillard que Dieu a utilisé cette semaine, les patriarches, les locons de pierre. Azali tata oyo, azali espérance belé na musala oyo. Azali tata oyo, zamba sali grâce, abibisi bane belé, ma pasteur. Kobibisa bana na kati ya lotomo na musala oyo, c'est toute une richesse. Les abos mon nene, et l'équipe bandap, et l'équipe mituka, et l'équipe badiamo. Parce que derrière chaque pasteur, il y a les brebis. Et Dieu a fait grâce à travers ce temps, ces grands temps, à Tomboli Bandebele, à comme un niveau, il y a un ministère au Simba, Bakoko. Même Batchafoudi, là, qui n'est plus loin. Je vous ai dit, et puis j'ai dit à tout moment, na réunion, homme de Dieu, que le Seigneur nous a fait grâce. Pasteur, je ne sais pas moi si dans notre province il y a un homme que Dieu a élevé comme cet homme. Je précise très bien, na yebité sur une province dans le Congo central, ceux qui sont là, pasteur, Kolongwa, Kasangulu, Tina Mwanda, oh Nzamba sali grâce lokola papa oyo. Toujours yambana tonga lelo, mon père, avo Koko Nabino. Je ne sais pas, je ne pense pas. Pour tout dans la maîtrise quand même, il y a province d'Abisso, il y a Congo central. Nous disons bravo Seigneur pour Nabisso. Nous sommes très fiers de lui. Mais aussi dans le bas qui était, tout le monde a bandé belé, le lobby va changer batata. Par contre, le manteau, peu importe. Dimension Zamba Romi Mabisso, Trotikala na tata moko. Est-ce que tu sais pas le Goyambaye? Est-ce que tu sais pas le Goyambaye? Merci. Alors, sans plus tarder, pour un respect, il y a Maloba Oyazo Memela Biso Totelemi. Nous présenté Biso Batmoussous après Maté Anaï. Alina Toyambaye. Si nous présenté Batunios, oh Batambol na papa. Tango, les référents, les locondes, les patriarches Azako, avancez. L'église, nous acclamons. Acclamons très fort. Ma cri de joie, ma cri de joie. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Attaque au bien en nécessité. Ba moment prière bozali nango, mais ngai semaine ngai ezali ko sila lelo. Nakat na poste le bliming likambo etali. La puissance du Saint-Esprit. Et tu vois comment on a oyo ngwena nzambe koko sala na bomo ina biso pe na lingomba. Kasi lelo ningina zo motango moke kolobela moke c'est la puissance, la plénitude de la puissance du Saint-Esprit. La plénitude de la puissance du Saint-Esprit. Togozo ba Bible na biso Jean chapitre 7 verset 37 au 39e verset. Et comme première référence Ésaïe 55 du 1er au 3e verset. Si moi Togozo Jean 4 verset 13 à 14. Oyo mususu koya sima nzamba kosunga. Na lingo za la mukuse pona lobi mingi na poso. Tutangi maloba na nzamba.
le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus se tenant debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Celui qui croit en moi, de fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit les Écritures. Il dit cela de l'Esprit que devaient recevoir ceux qui croiraient en lui, car l'Esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'était pas encore été glorifié. Isaïe 55, du 1er au 3e verset. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux, même celui qui n'a pas d'argent, venez, achetez et mangez, venez acheter du vin et du lait, sans argent et sans rien payer. Pourquoi pesez-vous de l'argent pour ce qui ne nourrit pas? Pourquoi travaillez-vous pour ce qui ne rassasie pas? Écoutez-moi donc, et vous mangerez ce qui est bon, et votre âme se délectera de mets succulents. Prêtez l'oreille et venez à moi, écoutez, et votre âme vivra. Je traiterai avec vous une alliance éternelle pour rendre durable mes faveurs envers David. Parole du Seigneur. Que vendez? Bande wakati na nkolo nalobaki uta e bandeli mardi na bandaki matin nanga kolobake. Il y a un cadeau que Dieu nous a donné, un cadeau excellent, c'est le Saint-Esprit. Saint-Esprit azali nzambe, il n'est pas une puissance, mais il est Dieu, omniscient, omnipotent et aussi omniprésent. Le Saint-Esprit est une personne qui agit parce que c'est le mouton qui peut se conseil, c'est le mouton qui corrige le mouton, c'est le mouton qui tambour sa mouton dans malam. Il est 100% Dieu, il est aussi 100% homme, le Saint-Esprit. Pour quelle raison? Muli musanto alobaka. Attendez que tu vendes na route, ngana zote, mais muli musanto akolobe le sukoleka. Même par une voix audible na semutema oza koyoka mungongo na ye kolobela yo koyebisa sali lo kusongolo mpakala akoyi koyebisa yo oyo tika. Molimo Santo azali ami fidèle, c'est vraiment un véritable ami. Nalandi koko na biso Priscille azopesa ko encourager batu pour le témoignage koloba ki accident esalemaki awo na mboka Matadi. Mais ce que vous avez Molimo Santo est capable de épargner. Parce que Mokolo Moussous, na uti ki chasse na kiti na 20 même, na zo voiture, na kende boum. Parce que surcharger ba 2 personnes liboso, 4 personnes assis. No binga za na mutu ko na ngala no tambo na mulaibo na za na ngo 2 personnes liboso ikosimba te. Na bisi chauffeur. Na lingina occuper liboso ngamo na futa double. Chauffeur le buffet tokende ka l'air ko batu bakoki na bango tina okende te na ngina salanga moko le boso na futa do garçon azaki le boso na ngai abi chauffeur ngana kena ngana coffre comme ça via vanda na ozana batu mususu ba se ridiculiser ka pamba akena coffre chaba bisika ba chaba bagage ngana vande wana chauffeur le tag no pesa mbongo na ba charger na yoki mongo moko Molimo Santo zebisanga kita o bouleverser programme batu ba vendre les bosso balongwe mais na yoki mongongo na nzambe zebisanga kita bala mona kiti chauffeur aye basta tokena biso na biso tena okende soute et les gens m'avaient trouvé comme ridicule. But musuba lobede n'importe quoi. Moni ba passer ba passo. Ba kokolo ba n'importe quoi menga na yoki mongongo elobeli nga. Na bi c'était boke na bino.
Mais viens-toi qu'il y a des bâtons, c'est comme faire un accord à la bosso. Bah tu vas l'obéir de n'importe quoi, des garçons qui baillent, va côté les bossos et puis va cueillir. Après peut-être 25 ou 30 minutes dans une voiture, dans l'âne. Quand on a quitté un vote, na usobi wa kintamvoti sika bateka ba nyama zambu mbula makasi tangu tuzobi magana kintamvoti kule ka place ba roulage batele magana mo liboso yaya na mona likabwa som grand camion uti na boma voiture nga nazalaki na nguna kubi ba tutana camion munene na ubuna na wana ake kupanza ndako batu voiture wana. Les 6 personnes qui sont dans la voiture, na frère qui na coffre sur place. Et ça c'est quoi? C'est grâce à la puissance du Saint-Esprit. Donc mulimu santo ngani na lobela bino azamu twazanzamba lobaka. Akolongolo na makama ebele, akosalo faveur moko immérité na vie na yo. Kezana mutu musuta akosalo bolamu wana. C'est pourquoi okosanga mbongo okosanga mulimo santo okosanga libala okosanga soyelo koni songolo mpaka luka ozala muto ton sami na mulimo santo pe ozala na nguya mulimo santo équilibré vie chrétienne na yo matango tozotanga ezali Yesu mutaza koloba Bible ezoloba la biso ke akomaki na mokolo suka ya fête Yesu alobi ke atelemi mpe azali koganga oyebisa mutu nyonso baza na posa ya komela aya komela oyebi na vie bakotiela sikre bakotiela mai ya bien meme malili mais oza na posa ya komela mai te okomela te mais soki posa ezali yaya okotoka na omela mai po ekosunga yo na makambo malamu na bomo. C'est comme tongo lelo na inazala mukuse na yebi nzambe na ngai nazaka na alliance muko na nzambe par rapport na alliance nazaka na ngona nzambe so na yebi sali kambo songolo mpaka la sali yango et na tongo lelo azali capable ko salo makamu e olekela vie na yo. Mais le grand problème ezali kaka ozala na posa avoir soif so na posa ya komela mai okozwango ngana mona batu ebele atambuli moi makasi azana posa mai ozwi sikre malilo pesi akomela yango eyokitisa motema na ye mais ekosisa posa te okomona maliki tu asisi sikre ya lukelanga mai na mela azwa kima kasoka meli mai c'est pour dire que na vie na yo ezana biloko ebele ozalaka nango posa osi omela osi olia osi osalela yango mais silisa posa na yo te mais nazana mai moko na bomoi nzamba yebisa na yebisa yo mai wana soko sengi yango ekosisa baposa ebele oza nango baposa wana eza nango na litomba te ekofutaka nango eloko te nakozwa ndakisa komela mwa lumusu kolumela mwa nkoi epesika mpe mwa kimia na kingo soki eza malili tango zokita kiola omona mutu ayoki bien mais si eza nano posa na yo te ezomemela kuti makambo mosusu ya malamu te na bomoi na yo mais lelo mai moko ezali awa soki oza na posa nango yaya okobima mutu na esengo ozangaki kimia okozwa kimia ozalaki na maladi mai wana ekosisa maladi na nzoto na yo ekochange cours a vie na yo yango nayebisaki bande bana kati na mateya awa ngai bongi nazanga nakozanga bilamba nakozanga mutuka nakozanga nyonso me nakozanga molimo santo te parce bisika nyonso nakozala molimo santo akosalaka nga bolamu alo alingi tongo lelo yesu oyo ondimila bolamu abongisa alaka yo ezala partage ya vie na yo na kombo na yesu ata ondimino bien te me nalobi ke bilaka o nzambe alaka bolamu ya nzambe ezala partage ya vie na yo na kombo na yesu. Ngana kamuka mona mutu abongoli mutema pe parfois ute umeli na nzela na nzambe mina na batisa mina mulimu santu te ubi azali kotonsa mina mulimu santu te
Batana no bali kamutali plentina ketala dans dictionnaire biblique. Bali ko pesa nga explication ko loba que ezali idée plénitude ezali idée ya grandeur, ezali idée ya totalité. Ezali ko indiquer makambo na kati na sena moi na mabele awate na sena mai. Quand vous avez la plénitude, nous avons pesa bokonzi autorité na sena mukilo même na sena mai. Même na bisika molili nzambe opeso bokonzi nango pe grandeur. Tomoni Yesu akufi pe asekui. Mais alaki batu molimo musantu. Mais promesse wana tango akufi asekui. Promesse wana ikokisa maki. Parce que l'était auto tangi nanu Yesu akufi te. Ndazuye sabaye kuli na ye. Oyo azali na Oazali kuya pa na ngai aya komela. Donc ngana yo toye pa na Yesu, Jésus ali ko conseiller biso, tokende komela mai na bomo epai na ye. Webi mai ya tozomela, tata lobi na ngai keno mai ya ofele. Na Congo tomela ka mai ofele de. Mai no tomela ka tofutaka. Soko che pompe na zana pompe na ndako, chaque mois batikila nga facture. Na ndako no zaka na pompe te. Mais si on toka mai na pompe ya bato, ofuta mbongo na fin du mois. Si on somba na babidon, ofuta ka. C'est pour dire que ce n'est pas gratuit. Mais nazo kamo Yesu asa capable de pesa bato nyonso mokili mai ya ofele. Problème condition mbongo na yo ezali kaka posa. Si tu as soif, c'est le prix que tu peux payer. Et deuxième prix, yo kofuta poso wa mai kondimela kaka. Tu ne payes rien, tu ne donnes rien. Tel que ce matin, quand tu as été cassé, pour la ta cache nez au sombi. Les hommes de Zolandanga, ceux qui ont 500 francs, il y a un problème. Mais au sombi. Mais il y a quelque chose que Dieu te réserve ce matin. Il te dit, venez prendre gratuitement. Ko somba na mbongo na yo zanini. Ko ndima noka na maloba na zoloba. So ndimiga yaya. Omoni makamusi na tongwa lele. Ngana za ko ndima deja na makamusi na ebisio na za musali moko na zaka na alliance na Nzambe. Et pour alliance na zaka na ona Nzambe Nzamba sa yebisa makamu. Que sona lobika likambu likamona ko lobeka ko kisamba. Na tongwa lele sona déclarer likambu ko kisamba na kombo na Yesu. Amen. Na lingite o menevi chrétien na yoka bongo bongo. Bongo sabu moyina yo. Yesu azali ko ganga ngaza dernier jour ya séminaire na ngai. Occasion epesemeli yo. Ozana posa ni. Iloko sala nga passe mutu aye na église azata na posa te. Donc izana batu musuba ye na église otuniye. Oye na église pona ni. Mwana websa aneka bile dimanche. Nego yoka maloba na Nzambe. Mais posa na yo ezanini. Pour vivre gloire ba miracle na Nzambe. Webi na tongo le soko yaki na posa obi Nzambe. Na moni sante zo tungisanga, mais na tongo le Nzambe. So na kena église, no ke mateya. Na lingi na bika ya posa wana ekokusemela yo. To teye semeno bi masile Saint-Esprit. Yana batu musuba bati samina mulimu santo. Batu musuba lobi na mino kona sika bakangu na mi. Mais yo pa voti to bande ke osaka ndengo na osaka kola mosanje de pika makandengo wana. Yaya, ningana te. Comment makamuno se mulamu na Nzambe le kiloka boy. Zanga nyos me ko zanga te makamuna bunzambe. Bible lobike boluka na bukonzi na likolo nyos ya sime ko pese mela bino. Oko se taka se pona mbon. Me so ton se na mulimu santo. Yaya. Mulimu santo apesa kama yele ya kozwa mbon. Afongola ka ba opportunité ya kozwa mbon. Naza capable ko bana ko démontrer ango. Mutu moko tena mona wa tonsa na mulimu santo. Mais mutu wana vina amenango lengi moko malamu te jamais de la vie. Mulimu santo a restaurer makambo ya bomo ina bato. Esaïe pe la même chose. Ayeko zwa message yoka makambo Esaïe zobaki. Bino nyonso boza na posa parce que awe Jésus lobe. Mutu aza na soif ayako mela.
Esaïe pesa nini? Vous tous qui avez soif, bino nyonso besoin na posa ya komela. Boya epai na mai. Ba o nyonso bakondimela Yesu. Boya komela mai. Même bato bazangi mbongo. Nako kamo yo une église, tu n'as rien. Mais je te dis ceci. Yom tu zana posa yaka. Yaka ata uzangi mbongo. Bako tika mutu moko songolo mpaka la te. Bako pesa ndambo batu te batika ndambo batu. Posa ya nzambe zali nini? Ke ba Kristo nyonso bayeba ko batisa na Molimo Santo pe batondisa mananguya ya Molimo Musantu. Nalobaki okosala nzambe malamu te soki otondisa Molimo Santu te. Parce Molimo Santu amemaka bulamu kati na biso alongolaka baposa ya nzoto oze peuple espèce de faiblesse baposa ya musuni baposa ya masumu. Molimo Santu alongisaka biso na makambo wana. Ezana biloko musuzo mesana eza kopesa litomba te mais soki oyambi Molimo Santu aulongola posa nango. Okoza la olingaka posa ya nzoto to metango tonsa Molimo Santu aulongola posa wana au libre vie chrétienne yo. Okoza la omelaka banki omelaka cigarette kozana batu musupa yaka na église mamelaka ne cigarette ya pena batu mususu azo na église amelaka ne ba boisson alcoolique. Mais soki otonsa na Molimo Santu ya posa wana kusila obando koma na posa Molimo Santu posa Molimo Santu akopesa liboso ba fruit de l'esprit akopesa posa ya kuluka nzambe chaque fois na vie na yo akopesa posa ya lusambo akolongola bulembo katikati na yo. Molimo Santu akomemona banjela ya malamu po akomemona jamais na njela ya mabe. Amen. Ba kamarali musoza na bango bakoko memona njela ya mabe. Soki aza mwana mwasi auti kozwa makangu siko makangu na ye wana aza na kamarali omona kamarali wana bezo yelanga kamarali na ye wana. Mais Molimo Santu akomemona banjela wana te. Molimo Santu pole yeka kama mutu ayebi nzambe malamu. Nzambe apesi plenitude nyonso na Kristo et Kristo peut apesi na Molimo Santu. Molimo Santu ayebi nzambe koleka ngai na yo. Donc c'est celui qui est capable de te révéler plus la divinité de Dieu. Ce que tu as dans Molimo Santu, on a sur la poste te obana kuluka ba révélation, obana kuluka ba ndoto, obana lo bilingani. Moment moko na église réveille ma casse. Donc ceux qui na bimi ko bena lamuka omona ka bamba tu na papa, nzamba lo bilingani. Ngana za na molimo ya ba révélation te. Pour révélation déjà isakanangwana révélation isali Yesu Masiya. Soko yebi Yesu mabomba menyo soko zwango. Soko yebi Yesu Molimo Santu oyeba ina lobaki po yamba Molimo Santu foko yamba Yesu ko bongola motema bota masika pesa na Molimo na nzambe. Je crois que entre jeudi vendredi na loblaki mingi makambo na prophète Esaïe asungi biso mingi na olobula biso makambo ya mutuya na bomo na biso alobi nini. Le verset 2, 55 verset 2. Pourquoi pesez-vous de l'argent pour ce qui ne nourrit pas? Pourquoi travaillez-vous pour ce qui ne rassasie pas? Écoutez-moi donc et vous mangerez ce qui est bon et votre âme se délectera de mets succulents. Elingalo banini yo zali mwana nzambe lokolo zali mwana nzambe pole ne ozali kobebisa mbongo na biloko ezali kolesa yo te nazo akanda kisa osombi kaze mubimba masanga binu misatu bozomela. Pourquoi ko dépenser mbongo pona ba futilité? Pourquoi dépenser mbongo na biloko ezali kotonga nango bomoyi na yo te? Il y a des actes que nous sommes en train de poser et édifier à Nzambe. Mbala musu nazo boma nzoto na kolata ezama bete ngana linga kolata. D'ailleurs na boma titango papa na bazalaki église bete ne baza obe yango église ba orgueil. Pour quelle raison? Mais tout ça qui est orgueillité. Ngana za koyebisa batu na église
mutu nyos vozala ka propre soin so nzamba pese makokia kolata lata parce que kolata kana sena moya tanto kote na bukozi na likolo to lata na bisu bilamba ya nkembo amen bilamba to lata ngona lola te awa kolata ezali sumu te me kolata pona ololendo ko prouver bato eza malamu te parce que na bato musu basa ko dépenser mbongo na makambo mususu eza na tina te bato musu baso niokola nzoto na bango mbala musu bakote na kikulu na koyiba ozo niokola nzoto pamba qu'est-ce que vous allez le foutre yango ezayezo bake pona ni ko dépenser mbongo na biloko ezali ko lesa yote pona nini ko dépenser santé na yo na makambo ezali ko tonga yote mutu mususu ali ko sebla pele ko sala ka kindumba ke ko luka nzambe tonga haleluya ya makambo nyonso za posa nzamba kokisango parce que ba projet nzamba za pona yonanga eza ya paste nzamba lingo échoué te mais nzambe alingi yo réussir mais voie par lesquelles ko réussir kanga mana nzambe za na posa na nzambe makambo na zoyebisa yo isale melanga tangu mokona komaki koluka nzambe makasi po bible pe lobike cherchez-moi et vous me trouvez bo lukanga na bokomona ngai David alobike molimu na ngai na posa ya nzambe azwene koluka nzambe même na bisika bikauka qui veut dire c'est une attitude de chercher Dieu dans la prière. La semaine prochaine à Yoki pour la retraite jeune et biblique yaya c'est un bon moment ya vous en soif roya koluka nzambe yo na vina suna kutana nzambe te luka nzambe ngana sina kutana nzambe jeli na sina kutana ebo 3 fois kuna zana makambo ayebisanga bisika alliance na ngai vanda soki likambo na yelinga na makambo ayebisanga nzamba kokusanya suna loba soki na lobike bato maladi babika bakubika awo ata ondimi no te amen na lobeke nzambe ndimi na amen po bakoko le musuka sakadiste na comprendre makambo zo le lobela bango amen. Dieu a des choses merveilleuses pour toi. Mais le grand problème, yo kaka. Na habité sur les difficultés zalia parce que Dieu te donne quelque chose de gratuit. Mais yo zolingo senga te. Jésus avant même après sa promesse alors bino bato mabe boya ba ko pesa biloko malamu na bana na bino. Même moi no atinda makate pa na yo. Mais soka sengi olipa nanu soit libango pesa na place lipa. Asengi o poisson nanu pesa ni okate. Nana sengo likite ki osi koto ko scorpion pesa nanu pesa te. Soki bino bato mabe boya ba ko pesa biloko malamu na bana na bino. Jesus loba boni bino sobo ko senga ngamuli musante na pesa bino yango te. Pour dire que si tu n'es pas baptisé dans le Saint-Esprit, si tu as vivre puissance de musante, si tu as rempli du Saint-Esprit, c'est faute ya nzambe, c'est faute na yo. Omituna mutuna est-ce que so senga kango? Est-ce na tongo le na posa nango? Parce que na posa nango, Bible c'est clair lobi senga ba ko pesa yo. Po bitima na mai ya bomoi e ko fongwa mana bomoi na yo. Moni ngandenga na zalia. Okoya ko simba ngaka ozu yango. Oko tuta nanga. Na ko sala expérience parce que kati nanga na susu moko mai ya bomoi zo su. Na ko lobo ndento na lobo kana tanzo kibana mikentieba nani ebintieba loko babenga ntieba babenga nini lingala ko beta na maboko mundenge dala ngana ko yefuna kitika to beta nga mundenge so tutenga ozu yango parce que maya bomo isa katikati nanga donc un homme rempli du Saint-Esprit la puissance du Saint-Esprit même ko siba pamba ko si même ko tout na pamba ozu yango Dieu veut vous utiliser puissamment. Boza armé muneno nzamba linga déployer. Boza lokolo ba soldat ba commando. Mais il vous manque seulement une chose. Aujourd'hui ngo senga c'est la plénitude du Saint-Esprit. Attention aux bâtiments na mulimu san dans la plénitude nzamba za ko luka otonsama au-delà de toute mesure. Donc ba tondi sambeki na yo. Mbekeza yo. Nzamba fulu kisayo. Soki mafuta mulimu san e bandiko déborder. Mafuta soki basobi même na veste nanga
so na tutani mutu nyonso ekosoye. Et c'est pourquoi nzamba lingi kelelo otonsa mulimu santo poto koma itili pona famille na yo, famille na ibika na nchele na yo. Misale bele ya satana ekokata na likolo na yo. Amen. Voyez que papa na minu pasteur Tabazo aza danger biblique ya monde ya ténèbres na matata. Ngande na zaboy. Mutu nyoza po makambo mabe. Amona nga mutu moko très danger parce qu'à moi il y a l'onction de Dieu. Na lo balikambo sol. Na ko simbo pe na symbiote. So lo be na mulimu santo ke sala musala na yo. Au moins makambo sala. Mais je voudrais respecter ba kiti na bino ça peu moins cher. Vous avez dit que ça a été libéré, ça a libéré plein de Saint-Esprit. Parce que là où il y a la plénitude du Saint-Esprit, il y a toujours la puissance du Saint-Esprit, la puissance de Dieu. Là où il y a la puissance de Dieu, aucune puissance ne peut résister, aucune influence ne peut s'opposer. Amen. Mais si il y a plein de Saint-Esprit, et vous pensez que les bossos, fruit de l'esprit. Fruit de l'esprit quoi? Ozana bolingo moko pona makambo na bunzam. Ozana bolingo moko osipote makambo susu parce que lingenzam. So tonsa mulimu sana. À cause d'amour. Okoza lozana transporter. Mais oko m'envoie de makolo pendant que nous visiter mutu. Ça c'est vrai que quand vous avez le fruit de l'esprit, l'amour, ozangi transport mais ok makolo ki luka am. Comme on a patience, na maîtrise, na makambo ebele, makambo na nzambe ebele, il faut fondre na bo moyo na yo. Makambo na eza musika te, eza awa. Elambo lati, eza musika na yo. Mais nzambe aza plus proche na yo, pe makambo abongise pa na yo, eza wana. Ozana posa moko boy yaya, tikango. Na Bible la kisibiso mama moko boy, ayebana ke mwasi ndumba. Moi, je suis à quoi ça me bat les belés. Mais mon collègue a Jésus, c'est que à quoi c'est Jésus. Cette femme, on l'appelle la femme samaritaine. Jésus a comme dans le boulot à maille à 5 mailles. Moi, je suis le bipal. Il y a yebli na kindu mane mutu pese vie. Yo kama bululen. Bisla mutu yo kana teo za usenga maille. Jésus a ebsoko yeba kanani. Oazo sengo maille. Cette femme, tellement qu'elle était touchée dans la parole de Dieu, a comme peine à poser sa maille. A l'objet naïe, car ce maille yango zali, pesanga yango. Et tant que soit que maille wana, la Bible dit, moi son na te yate, mais ce qui na mboka naïe, na Samarie batu babiki sam se grâce cette femme. Et nzamba na basi mo kalinga tele msao. Les gens qui sont basés à Ngouya, on a utilisé puissamment. Ceux qui sont basés à Ngouya, amen. Les gens qui sont basés à Ngouya, on a bingambe. Bakule mina uli musan. Basé makabo ndenge na ndenge. Mais bilenge wana ne basali ko senga na oposa ko pa na nzambe te. So bilenge mibale ngo basali balo blanu nzambe ta amen mo ko evanda bien. Ah mibale ba mama belekien. Nani yo kale suma amen ba mama. Ba mama tamu suppose pono bino boleke bele. Mais sika mibale bazala même bazamuke lude mo ko bimeza som. Tiga ndenge ba mibale basolo ba amen wana. Nguya mulimu sante kota katikati na bango na kombo ne sibalo bilanga amen na bien. Boyoki tangu bafongoli mingongo. Milelo mukola lelo ya fongola munoko na yo yebisa nzambe Seigneur sona ko sambela te melelo un conseil gâté pas vous apporter mbongo te kusenga mbongo. Je peux te dire quelque chose. On a posé ce qui est les balles tika na likambo les balles. On a posé mbongo tika na yebisa nzambe j'ai besoin de la plénitude. J'ai besoin de la plénitude na musala na saliko sala na makamona liko sala nzambe tondi sangai nangoya mulimu santo nayo tonsana na posa mai wana ataba peso limonade loba ngana na peso mai ya bomoi oza mulimu musanto amen tala presque na komi ngana suka makambo lobesa ngo ebele
na kopesa enseignement mais on a lobby c'est déjà suffisant. Apôtre Paul alendisi mingi na makambo. Nous avons tout pleinement en lui. Tous unions sur kati na Yesu. Ceux qui ont dit meli Yesu Masia oyambe mulimu sant yebango ozali kozwa nyonso epai na ye. Alors pour la plénitude, il faut avoir la foi en Dieu. Zalana kondima. So koza croire na Jésus. Ba pesa makabwana. So ndimi yeba yango isa parmi ba clés ya ko pesa njela ya kotonda sama na mulimu santo. Notre loba ke mulimu santo apesa ba posa ba fruit de l'esprit. Pe mulimu santo et somba makana mbongo te mais somba maka gratuitement. Colossiens 9 alobi car en lui habite corporellement toute la plénitude de sa divinité. Le verset 10, vous avez tout pleinement en lui qui est le chef de toutes les dominations et des autorités. Tozana nyonso kati na Yesu pe na mulimu santo. Vous avez tout osangelo côté. Tala tuna mtu asa na tuache no tuna yoyo sana nini? Sikio ko répondre ni. Parce que ngaso tu ninga osana ni. Na ça tellement na nyonso. Nyonso veut dire quand vous avez l'onction, mbongo izana ngana poche. Amen. Ngouye izana ngana poche, protection izana ngai. Tout ce que je peux avoir besoin dans ce monde. Donc nous avons tout pleinement en Jésus. Yose no lukandenge psika mususu. Luka kaka Yesu luka mulimu santo et pour nyonso. So comprendre ça ndengo na tobetli koloma boko. Croyez que vous avez tout pleinement en Jésus et le Saint-Esprit tient toute la plénitude de la divinité de la puissance de Dieu. Ce qu'on dit, c'est que faites agir. Ne dégagez pas Nazalia, ne dégagez pas Nazanios. Ce Nazanios, donc, na cause de mutu kapé. Ce Nazanios, moi biloko matériel, les anangos biloko matabishi. Solo lui kaka nzambe, nzambe mpesa nyonso. Vous avez un projet, vous avez un projet. Ça a un projet en Zambie. Zambie a un projet en Zambie. Si tu es prêt à recevoir, si tu as un projet, tu as un hôtel. Si tu as un projet, tu as un projet. Si tu as un projet, Zambie a tourné ça y est. Que plénitude n'y a pas en Zambie. Quand nous avons la fertilité, mais Luka njoto niyo kwa pona ko luka nzambe. Bible lobi ke pa na nzambe zana ba richesse pe ba bien durable. To tomboli maboko na biso likolo. Na nous a baptisé du Saint-Esprit te. Na nous pe loba na minoko na sikate. Ma olingo vive makambo ya bonzambe. Bisike ovandi otelemi tombola maboko likolo to bonde la nzambe. Banda ko pesa nzambe merci. Pone lobo yoki yebisa kanzambe mukuse nzambe mbala musuna yeba kateke nyonso pesa ngaza nango ya ofele kaka ngana za na posa pena senge pana yo na ndima posa na yo senga pesa na kondime sili nango bakusenga umbongo te soke na nganga bakusenga umbongo soke pena ba prophète babikola yo bakusenga yo umbongo mais le prophète des prophètes ako sengo mbongo te yonde olakisa posa ndenge yozali bana ko pesa nzambe merci ko bana ko pesa nzambe posa ne pana nzambe to bona komo na Yesu posa na yo Yesu posa na yo ozali kosambela ozali kolanda pe ba chante na loyembo bazali koyemba oh Jésus yebisa nzambe nana posa na yo Jésus nana posa na yo mulimu
bosana na bomoi na ngai banda kokumisa nzambe mpe kopesa nzambe merci ngai nazanga nyonso kasi yo te Yesu kati na motema nanga bosana yo koleka ngai nazanga nyonso kasi yo te Yesu kati na motema nanga bosana yo koleka yemba loyembo na litidi ya priere loyembo ekoma mpe losambo na yo likotisa kati na loyembo bosana yo koleka gloire à toi Seigneur Saint-Esprit nous te bénissons pour ta présence alléluia alléluia nous te rendons hommage nous te rendons gloire Saint-Esprit toi qui es notre paraclet nous avons soif de toi bosana yo koleka yebisa nzambe ke naza na posa na yo bosana yo Yesu bosana yo bosana yo bosana yo koleka bosana yo bosana yo bosana yo Yesu bosana yo bosana yo bosana yo koleka maboko na biso ezali ya kotombama kotala te ndenge nzambe asi abatisa na molimo santu me yo olakisaka posa epa na nzambe ngai mokona yebisaka nzambe na na posa na yo tondisa ngai utilize ngai Seigneur utilize ngai mbala mosu natamboli na bafutilité naluki biloko kusa pamba na vie me koluka yo nzambe naluki yo te me dimanche yo nzambe nazali déterminé ya koluka yo nzambe ndenge olobi ke baluka yo mpe okomimonisama yebisa nzambe naye koluka yo nalingi namona yo nalingi omimonisama kati na ngai otondisa ngai na molimo santu na tobondela nkombo na Yesu fongola mongongo na yo fongola mongongo na yo kude shanda ya bada sengi molimo na fongola mongongo no yebisa nzambe posa na yo kotala moto aza pembe na yo te loba maloba ezowuta na motema na yo posa ya molimo tondisa biso na posa ya biso na posa na yo kulisa biso na posa na yo gloire na yo ezala posa na yo mpona biso nyonso posa na yo na bomoi na biso posa na yo likolo ya bayenge bino kumama mosantu ota shanda ya bada oh Jésus Posana yo, toyembi posana yo, posana yo, bosana yo Yesu posana yo, bosana yo bosana yo koleka posana yo, bosana yo Seigneur posana yo Yesu nous avons besoin de toi Jésus bosana yo éternel Dieu bosana yo koleka nous avons soif de toi je ota shanda ya bada ota shanda ya bada Je veux être comme Jésus toute ma vie. Je veux prier comme Jésus toute ma vie. Je veux aimer comme Jésus
bada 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 bada. Oda shanda rakaya bada bada shanda bada. Rokete shanda rakaya bada bada bada. Rokada bada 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 shanda. Quand il marche à la Oda shanda ya bada bada. Oda bada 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 bada. il prie sans cesse. Il prie sans cesse. Il est allé jusqu'à la baie. Apprends bien plus fort raison. Dans les âmes, dans le péché. Oh, je vais aimer comme Jésus. Tout est ma vie. Je vais être comme Jésus. Tout est ma vie. Sopa motema ne pa na Nzambe. Sopa motema pa na Nzambe. Petalisa posa na pa na ye. Onda shanda ya bada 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 shanda. Ugada bada. Yokanga Mulimo Santo azawana tombola maboko no likolo. Siko tikala no kaka kimya. Koloba no eloko te, mezaka na posa motema. Tela siko maka Mulimo Santo azosalila yo. Koloba no eloko te, bano kasika na motema. Mulimo Santo azomona motema na yo. Alinga chelo ko katikati na yo. Alinga tondisa yo. Nazali kotala na acte des apôtres. Tango bazali ko persécuter église liboso. Église bandoko sambela. Basenge pa na Nzambe. Apesa bango assurance côté ya sango malamu. Bible oke prier basalaki. Mabele ninganaki. Pe batonse na Mulimo Santo. Tika maloba eko kusama na tongo alelo na bomoi na yo. Amen. Gode shanda ya bada. Unde shanda ya bada bada shanda. Ogede shanda ya bada bada. Ya sala pwe Mulimo Santo bandi musala na ye madame. Unde shaka ya bada bada shanda. Oka ya bada bada shanda. Unde shende kede bibi. Jika ya bada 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 bada. Yana batu musus na lo wami no kona cicatrice ofongwa. Makabo Mulimo Santo. Ezako ofongwa ma. Ezako michena musala. Cher Saint-Esprit, je te remercie pour ta présence. Manifeste ton amour, manifeste ta bonté. Seigneur, tu ne nous as rien demandé si ce n'est de la foi. Seigneur, nous avons soif de toi. Cher Saint-Esprit, nous avons soif de toi dans ton église. Nous te cherchons et nous nous abandonnons à toi, Seigneur. Manifeste-toi. Kota shanda ya bada bada. Oda shaka ya bada bada. Ora kaya bada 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 shaf. Oda shanda bada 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 shaf. Ora kaya bada bada shaf. Oda shanda ya bada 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 shaf. Ora kaya bada shanda. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Oga ya bada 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 shaf. Oh Dieu. Makabu nyonso eza étouffé. Eza kozala réanimé. Batu nyonso bazala makabu. Mais makabu wana ezalaka activité. Eza kofongo. Eza kozala réanimé. Allez yamba. Yamba. Tango nazali kozufula koyoka. Lokola mutu basimbi. Lokola mutu basekue. Lokola mutu basimbi munoko. Mbana muso bande kosambela. Olingolo maloba. Oyo sambelaka. Malobe kubunga yo. Mulimo Santo sika kukamba yo yemoko. Wondo shaka ya bada bada. Alléluia. Merci cher Saint-Esprit. Wokada shende ya bada bada. Jeke ya bada bada bada. Saint-Esprit, restaure le don du Saint-Esprit. Saint-Esprit, restaure les santé, restaure le corps, restaure les affaires. Saint-Esprit, apporte la bénédiction parce que nous avons tout pleinement en toi. Tellement que nous avons tout en toi, Seigneur. Que c'est des paroles,
se concrétise avec puissance par la puissance du Saint-Esprit. Oh, te sheke ya badaba. Oh, rakaya shanda. Oh, rakabada badashini. Gote shende ya badaba badashini. Oh, kede bede shini. Ya tombola muke maboko. Mbala musoko mona neti mutu asimbio. Izali nango mutu teme nzambe moko. Côté chanda. La main de Dieu pour ça vous touche. L'onction du Saint-Esprit se saisisse de vous. Et soyez transformés à d'autres personnes. Oh Jésus. Les malades soient guéris maintenant. Que les malades recouvrent leur santé. Quelle que soit la maladie, curable ou incurable, soyez maintenant guéris au nom de Jésus. Ça, tu m'avais dit, quand j'ouvrais ma bouche, c'est des choses que tu as comprises. Que les malades soient guéris maintenant. Que la vie qui était déjà soit restaurée au nom de Jésus. Que Dieu restaure tes affaires. Que Dieu restaure tes activités. Que la grâce et la bénédiction de Dieu t'accompagnent maintenant. Au nom de Jésus. Assis long, tu révélais ta parole à Samuel. À Horeb, tu as révélé ta puissance à